la caméra bien voilà sur la TV. Maman, bon maman. Bon papa. Il y a ça tous dans ma place. Flambeau c'était maman mon lera kitim bango pas la binoir. Likamuni. Mon lera kitaga parti à moi noy. Na mona ki a parti à lobby, na moni papara na été. Encore ngana maman mon boti na zana ban. La lingina tika mwana te na zimwan. Na fandi se na kati anda ko nangai. Na lese loko te na lani na yet. Tongwe tani. Na le vite na benga de mulier aya ata le pili kambe mo no yi zande ngin famia mwana ya zawa ba boti na yi ba zawa ba mona nan e pa mulier ba zi mwana e pa de ka chef de quartier ba ste ki tok e za lo ko le papa na mama ba sondele mwana o ba nda lobi na moni muntu moko te si le lo na za na mwana tikele ko mona ta muntu moko te ndenge za bo e za lo ko le ba sondele mwana ndena yake na lobi te papa mulier ata na ngali kambo ya mwana woy ba para ya mwana ba mona puis on a dans la salle de quartier la cité qui tombe là comment tu zoom moi non mais ma para basse pour ta gamme de bango à joyeux pour battre la bango bien maman mais pas aussi basse pour te mon à bien de la salle à ce moment là il y a toujours que lobby na 19h10 ta héros mais toujours mon à papa et maman tu es comme la bague si les abonnés biso na kitetela de baga nzoku alemba minu na eza na mibali o bazali na azana me wana lobili ngala na kitetela za kanini njovu halembe ana iwangandi gerela zolanda nini njovu halembe iwangandi gerela landi gerela landi alo tozali awa ngana zana bana set mais donc na bango nyoso nazwa te nazana bango so nzala nalali na bango so epeto ji bali mais moko boye même ata yozo akate même ata okombola kata ata musala moko ya mke moko boye pe mwana kitoko boye para akotika mwana tiyero ya kumtunza mate mama mkola otiko donc ndé responsable mwana o moko boye pona biso totala kana niveau biso to nomme baba kilona biso mwana moko boye ndo bilaka ne ki mkolo la ba anje na biso mwana ya boya kolo ikolo bila mtu te mais so azo sala boye zali sumu bolongwa nanu boye te comment nanani c'est que mama ya Ersia. Ersia? Papa Zao. Papa, comment est-ce que Papa Goda. Bon, maman. Maman Gracia. Maman Gracia. On va en Europe. Hein? Ersia. On va en Europe. Autant en Europe. Maman, somme l'Europe, il y a Noël. T'as la calicule, t'as la. Maman, somme l'Europe, il y a Noël. Somme l'Europe, hein? Ah. Bon, quoi que comme on est là. Bon, y a un comme on est là. La caméra bien voilà sur la TV.